Shalom, bien-aimé. Toye to sepeli ndenge oyambi biso na kati ya ndako na okote basali na nzambe mingi bazolinga suko yamba bato te mais tomoni ke yo oyambi biso na esengo osepeli koyamba biso na ndako na osepela biso mpe tokoti tosepeli mais toza na mposa toyokaki ke obimi na retraite yango tolingi topoze mwa keso totuna mwa motuna moko moke na ntina retraite obino bokotaki soki nini oyo olobeli biso o nzambe alobeli biso toyeba na ndenge makambo ezosepase na kati ya mokili. Oui, bien-aimé, j'étais en pleine retraite ya koluka nzambe en état de jeûne parce que monike soki moto ezopila ata nani epili na ndako na yo te soki ezopila na ndako ya voisin faut yo prévenir ke guérir mpe yo mpe faut soutenir voisin parce que yo na voisin boa meme moto boa makila moko nazala en pleine retraite même en pleine retraite eza na mwa baextrait oyo ya bémission tomekaki kosala moke malgré bajeune mais c'est vrai nabimi na retraite et je vous accorde tout le temps ya kotuna mituno bino bwana ngo bosinga par rapport à ndenge bosibo yipe na yambi bino bwana droit kotuna motuna ni motuna zanga pambo na bino na avance. Bon na moment oyo tolingi siko toyeba bino bokota ya retraite mobimi siko nzambe alobeli biso nini na tina maladie oyo ekoteli biso ya virus oyo tolingi toyeba maladie oyo nzambe alobi nini tolingi toyeba mpo toza na posa bato bazolela trop ebele na mboka yango tolingi toyeba. Oui ma soeur, malade moni eloko nyonso soki ezali caché ndenge Deutéronome 29 elobi ce qui est caché est à Dieu, ce qui est révélé est à nous. Tango malade wana ese ebimi na mokili ese ndenge ebandaki na Chine etamboli na bamboka te lelo ekomi na Afrique atteindre Afrique centrale, ça veut dire que ese elongoli na monde ya molimo elati nzoto ekomi maladie eza liso spiritualité ekomi physique lokola maladie wana ekomi physique toujours toko combattre yango na bamoyen rationnel mpe toko combattre yango na bamoyen métaphysique mpe na bamoyen spirituel. Mais ce qui est vrai malade ezo exister moto nyonso azolanda nga ayebake malade wana ezali ya vrai na Afrique centrale malade wana mpe ese ekoti na mboka na biso Congo Brazzaville malade wana mpe ezali na ndenge otuni ke nzambe alobi nini nzambe alobi boye l'homme prudent voit le mal de loin et se cache elingi koloba nini lokola malade ese ekoti faut tozala prudent. Pourquoi? Eloko moko te ekoki koya na mboka to esalama sans ke nzambe ayeba nakobakisa na question na ebandeli nakobakisa mwa etene oyo opose te ya koloba ke falo tuna nga malade yango eyi mpona nini malade yango eyi mpona nini quand le péché est accru devant l'éternel tango masumu ya mokili mondialisation ememi mabe ebele na mokili échanger mode de vie ya moto échanger réflexion ya moto échanger tout ya bomoto moto alongolaki na place ya kibomoto amikomisaki nzambe akomaki kolute na nzambe à cause ya péché oyo ekomi koganga na mokili ndo moni nzambe a permettre kaka diable kaka Lucifer oyo mokili ekendaki ko embrasser kaka na nzela na ye avant même pandémie oyo esala mosala oyo yango esali boye mais eyala na basigne du temps na Europe bomonaki basigne du temps oyo emonanaki na Amérique bomonaki basigne du temps na Israël basigne du temps emonanaki na 2014 à 2015 bomonaki batrompete ebetaki na likolo bato na bacharrette na bacheval bazotambola bato na Israël bamonaki le son de la trompette oyo esoneki na Israël 2014 à 2015 eyalaki signe ya koavertir biso ke tokende na repentance mabe eleki ebele nzambe azokoka lisusu kosupporte biso te nzambe azokoka kosupporte industrialisation na biso ya mokili te parce que comme plus fondé na likolo ya mabe plus ya kotangisaka makila ya bato nde pasi wana ntango ezongi kaka meme Lucifer oyo totiaki elika tala misala bandi pandémie yango oyo
coronavirus yangoyo maladie moke mais comme kokimisa biso bambango partout et comme koboma biso lokola basoso ya les signes du temps déjà oyo ezolakisa ke na tout okosala soki toti nzambe na liboso te fo toyebake bacatastrophe na baséisme na baépidémie naturelle soki nzambe apermettre diable akobanda kosopa yango mpo na ye azala plus bénéficiaire ke biso boyo toke koembrase ye na baindustrialisation na biso oyo todéveloppe ye na mokili. Sikoyo tolingi toyeba maladi wana eske eye mpo na libela to ekosila te oyo biso toza nango mposa toyeba ni yango wana puiske boyo bazobelaka na boyo bazobela te donc biso nyonso tokomi kaka lokola scandalise tozoyeba te tokosala ndenge nini to tokozala ndenge nini yango topose question toyeba na ntina mama journaliste toyeba ete année 2020 ntango ozoyoka année 2020 eza différent na bannée otolika année 2020 ezala année ezali na 366 jours lokola ezala année ezala na 366 jours monde diabolique monde mystique na condition sino qua non na ye ya mondialisation yana makamba motuyo babandaki déjà ko préparer depuis décembre 2019 ezala makamba bana ko se préparer oyo bakotaki na modindo nango na mois ya février pe bakoluka ba accomplir yango nde na mois ya mars awo ezalaka accomplissement. C'est pour cela année 2020 nzamba sa avertir ke basali na ye d'avance ke ezalaka année ya commandement. Lokola ezalaka année ya commandement na ngambo ya diable dès février alaki na mabongisi déjà a préparer ke basi basalaki na bato na ye na mars awa ezalaki déjà mois ya accomplissement ya ba sacrifice tout ya mabe ya mokila molili pona diable atua ba pendule na ye en marche a préparé organigramme na ba fait nango tout oyo komema fête ya 2021 na mokili mobimba au diable ako savourer accomplissement ya ba pratique diabolique na ye ya mondialisation oyo pesi bénéfice belé à cause na yango ba contradiction spirituelle et yako salama ya oui des contradictions dans le spirituel parce que bana nzambe pe bazali et masumu wana bosoto wana mbindo wana et mati et tout formé salame nzamba azo comprendre te azo concevoir son moto ya keli na image na été mota comme ko luka comme nzambe ndo moni nzamba permettre ka ya muke oyo ndo tozo lelaka mena bana na nzambe ba ko sala nini bible lobi na mokanda na Genèse 19 tanga Abraham ayoki ke mabe eleke belé na Sodome na Gomorre tango ba ange ba pesa Abraham message ke na ke ko détruire Sodome na Gomorre nzamba ko détruire Sodome na Gomorre à cause ya mabe Abraham abondelaki alelaki pana nzamba lobaki na Abraham soki na kuti 50 personnes na Sodome na Gomorre ke babanga kanzambe na ko délivrer Sodome na Gomorre. Donc biso Afrique centrale parce que seul continent lelo na mokili mobimba oyo ezali nani riche spirituel na nzambe ezali Afrique centrale ezali continent moko encore vierge non de vierge na makambo ya mondialisation ezali kaka Afrique centrale. Donc biso d'Afrique centrale soki nzamba akuti na chaque mboka ya Afrique centrale 50 personnes oyo babanga kanzambe befait néfaste ekozala muke ekozala minuscule ekozala lokolo toyoki na bamboka bapayati soka akuti 50 personnes ou bien soka akuti na chaque famille soka akuti injuste oyo abanga kanzambe ako épargner ba famille tout oyo bana pacte na diable te ako épargner bango de toutes ses forces pe ako épargner bamboka na bango de toutes ses forces pour que ba oyo bazala associé ba signer ba pacte ya ba 666 parce que nous sommes au temps oyo 666 et vandi na mokili mobimba na compte ya mondialisation c'est seulement ni be fait oyo fallait ya na mars et exemplaire na mars pourquoi mars ezalaka accomplissement ya ba œuvre satanique tout oyo komema force
ya 2021 ndenge na wutu koloba. Donc ndenge salami na marsawa moi mususu ya mabe o tozo craindre selon o nzamba lobi ezali mois ya juin soki to réussir na mabondeli na ba recherche ya ba médecin ko faire terre eloko oyo avant juin tokozwe sengo. Mais soki évoluer avant juin, soki évoluer te kokoma na juin ekozala pasi parce que diable azali décidé à faire souffrir biso parce que tout oyo etiamaka en pratique ye na baalie na ye ya mondialisation ezalaki ekokisamaki na mobimba te ya na mabondeli ya bacentre de partout dans le monde oyo contredire kango parce que diable abanda kosattendre makila etanga na mokili mobimba na nzela ya mandoki. Afrique centrale mobimba ezali inonde na mandoki makila etanga de partout pour que ya récupérer bacontinent nyonso arégner moyen régner te parce qu'akoki ko récupérer Afrique centrale te nde bozomona ba événement pénible ezoyaka mais ezana délai nango. Je souhaiterais que ba chrétien na bandako partout bisika bazali lokola todo prier na l'église te to salaka chaque jour repentance pour na bamboka na biso, repentance pour na bakonzi na biso, repentance pour na bapayo bana mboka na biso, repentance pour na biso moko. Après to singi aide na nzambe nzamba ko sala eloko yoko kende e revanda libela te e ko kende parce que nzamba ko gotika boya yetu ba chulama te. Bon mosali na nzambe eloko ngala lina basali susu. Bon loko aneti ba o bayebo sambela te. To na ba oyo basi ba atteindre maladie wana. Est-ce que bazana bomo? Est-ce que ba ko so susu makasi ya koyeba na ko sambela to bako luka basala ndenge nini? Na dingi na yeba isa. Ma soeur, soki to ke na Bible, soki to di mokanda na acte, to di mokanda na acte chapitre 16 verset 31 ezoloba na biso crois au Seigneur Jésus-Christ tu seras sauvé toi et ta famille. Soki to ke ko do Psaume 127 ko banana verset 1 à 2 elobi si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde en vain. Si l'Éternel le bâtit, celui qui bâtit en vain. Ça veut dire ba oyo ba yebi ko sambela te soki ba fongoli mitema mabondilo ba santu oyo bazali na Congo Brazzaville, ba santu oyo bazali na RDC, ba santu oyo bazali na Gabon, na Angola, na Tchad, na Guinée, na Centrafrique, na Cameroun, na Algérie, na Nigeria, na Ghana, de partout bisika ba santu bazali ezala na Rwanda. Ba santu wana tango tozo tiaka tolo na se tozo lelaka mabondeli na biso eko kende ko guérir ko sauver ba oyo ba yebi ko bondela te na ba oyo ba si ba komi dans le que faire parce que Nzambe a jugé que bateau selon cause Nzambe a jugé que bateau ndenge biso na mokili tozo jugé te. Dieu regarde la cause et non le fait. Cause oyo les ondes de que mokili mobimba ezali coronavirus. Ça veut dire motaza la païen azala te l'essentiel a fongo le motema azala de même avis que pasteur azala de même avis que sœur oyana posa malade esila et que sœur wana soka ana bonzambe tanga ko banda ko prier de partout bazali mabondeli wana peut ko sauver bato mususu parce que Bible et lobby nini aller na Matthieu aller partout to comme ça bato ba disciple et c'est le moment où to comme ça bato bile ba disciple les sociaux ba fongola mitema tango tozo prier guet de cause kozala nzamba kokotika Afrique ezala inondé et sur la maté parce que nzamba en Afrique nzambe pa kokotika mokili mo bibebe bate même ba mboko e provoquer ba catastrophe ba mboko ana tout nzamba ko sauver yango parce que Bible lobi nini soki totangi 2 Chroniques 7 14 à 15 liboto nga na tieli motema soki zongelinga na kokambola ye na kobikisa ye ozolandaka ma soeur parce que oyo salami oyo ba mama journaliste bogo kendo ko kutango bogo kendo ko kutango na Zacharie chapitre 5 verset 2 zamba lobi kazo soparulo ya malédiction na mboka pour les détruire ba oyo bazo salaka mabe ba oyo bazo détruire baninga ba oyo bazo lela ka baninga mais yana ba nation oyo ezo lela ka baninga oyo ezo imposer ka baninga makabana ko imposer et tango roula malédiction ekitaka ezo dépend de ce qu'on a ba démon
na ba esprit méchant oyo zo accompagner rouler en malédiction wana. Cette fois-ci ba esprit méchant oyo diable a permettre à comporter et accompagner ba esprit wana ezali 3e degré ya maladie oyo ba yiko pesa ngo lelo comme coronavirus. Or ese ezalaki banda ko boma banyama oyo komi na 3e degré nango o nzamba komi ko démontrer na mokili mobimake songa bino bozari rien botala diable bokanganga na ye botala makambo ya sala bino pasa yebike akokende lifelo na bino te lifelo etangama mpona ye tala nzela komi komela bino. Bon sikoyo tolingi toyeba liloba suka oyo kopesa mokili mobimba bazomona bino partout bazomona ndenge bino bolobi siko liloba nini ya suka o bino bokotalisa na boyo bazolandaka bino partout bisika bazali na mokili mobimba. Nakosenga na ba frère na ba sœur na ba papa na ba maman partout bazolandanga plus précisément na ba pays lingala fond tango bazolandanga bazwa courage. Il y a libosé za courage. Pourquoi nazoloba nazoloba premier médicament oyo ego sala ke ba anticorps na biso za na makasi c'est le courage. Pourquoi? Ce qui te s'affaiblir Bible le bin à Proverbe chapitre 24 verset 10. Ce qui au komina mawa nyonso ya yo komi faible. Tout yo ko sala pepe ko comme faible. Or ce qui va le courage parce que courage dans le poto ba bengi yango un bravoure qui pousse une personne à affronter brièvement les obstacles. Découragement ba bengi yango un jugement tenu par 2 ou plusieurs personnes par crainte d'obstacles. Tous ont courage. Ceux qui ont eu courage, ceux qui ont projeté la maladie psychosomatique déjà dans ma canisse na biso et quoi affaiblir l'organisme na biso. Toko kokali susu ko sala ba recherche te, toko kokali susu ko prier comme il faut te, toko koma na bomo. Ba doit courage, abnasima courage, ba respecter hygiène. Oyo ba scientifique ba talisi biso et en respectant l'hygiène to kimela na ville de refuge. Ville de refuge na biso ezali na Nombre chapitre 31. Référence en anglais à Nombre chapitre 31. Moïse a tongaki si ville de refuge. Mais na tango na biso ba si ville de refuge na biso oyo ko attaquer 666 oyo telimi makasi na moya commandement oyo babengi 2020 ville de refuge wana ezali yo Oshua Amashia Jésus Christ de Nazareth. To sala ba repentance to kangama na ye akokamisa mokili mobimba pa ko épargner un Afrique centrale oyo bino moko boyoki na internet de partout oyo ebimi na bamboka bapaya ke Afrique ndio ko sila na boye kotanga bakombo abato oyo mindelo balobi lobi yango bana Afrique ko sila mais soki to kimel la ville de refuge to fongoli mitema commun d'accord to sali ba repentance to sengi na ye akosala. Pourquoi? Mais Exode 23 25 à 26 à l'objet. Vous servirez l'Éternel votre Dieu, il éloignera la maladie. Tant à l'objet, il éloignera la maladie. A poni des grands maladies. Et ça là, t'as une épidémie de mon côté. Et ça là, t'as une force de mon côté. Oyo koki confiance bon Zambé na ye. Azti kala Nzambé na libela. C'est pour cela babana ko benge na El Shaddai. Et lingi koloba, il est le tout puissant. Quel que soit salamé, ce qui te pèse confiance, te aussi jeune. Bo tout ba malade wana. Ata balaki 1000 tout ba kozala sauver guéri ba bimi na l'hôpital ba ko kufa te Afrique centrale soki to tosi oyo nzamba le binanga to tosi jeune to se repentir na banda ko tozo lela tozo senga ye lokola za ville de refuge ako sauver biso ako confondre makanisi ya ba colon ba makanisi ya ba impérialisme ya ba néocolonialisme ako confondre makanisi na bango pe Afrique et kozala plus que vainqueur na likambo oyo eloko aliboso mosusu na bosanaki siko ndenge bazolobaki bakanga biloko na monoko na maboko bon toyebi te siko tango bakangi na monoko bakangi na maboko siko partout etikali wana bakangi eloko te siko efe ekozala te to ekoki kozala bon ngana yo pe tomoni ba scientifique parce que biso to bateau hermoko to bengi balobi plus bateau bana droit ko kanga eloko wana plus ali déjà bateau basi batenda malade
o déjà bana malade mota azana maladité ato saka hygiène soko zo solo na moninga otali disposition ya mopepe botali nani trajectoire distinction ya mopepe bovandi ye avandi contre vent ye pa avandi contre vent ntango bino bozosolola maloba ekende boye bino botikala boye na écart ya au moins 1,50 m. Donc botali disposition ya mopepe lokola mopepe ekendeke mingi vers le nord bino sikoyo moka kotelema boye moka kotelema boye ntango yo ozoloba na boye otango yo ozoloba na boye mopepe ezokita ye pa azoloba na boye mopepe ezokita moyen bozala te eza te mais baoyo déjà bakoma te ozosentir basymptôme wana na ndako kaka ndenge balobi okotia masque na yo mpona koevite contamination ya baninga mais oyo nana atente ndenge ozomona moto asa alati biloko na maboko na elongi asa akangi na kati ya volant sa tozobenga yango le désordre absolu wana eza remis ménage wana abisalasala bokolata bongo soki boya par exemple na kati ya mwa salle boali 10-15 personnes salle ezana mwa baétouffement bokolata bongo mais à l'air libre boye yo ozotambola na ebaka ta biloko wana na kati ya nzoto basere ozomona teti soki mpo osali 4 heures ou 5 heures du temps nango etoki yo kuna mpe eza mabe donc fo baminganga baexplicite yango lisusu vraiment malamu parce que baafricain bamemaka makambo kaka à l'envers. Merci toyoki o bino mosali na nzambe bolobi biso en tout cas tosepeli toyebi te na compte na bino soki bokoki kozala na suka ya kobakisa mpo ngai namoni ke na suki awa eloko na koloba kaka na pamboli mokili mobimba partout bazali eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka na yango likambo nyonso ebandaka na monde spirituel eyi na métaphysique après eyi na rationnel na physique lokola ese etiki monde spirituel epimi na monde na métaphysique ekomi na rationnel na physique ça veut dire kokende na yango to yango wana ndenge ezokende wana ezosilaka badegré na makila na yo so mpe tozosopaka partout na mokili mobimba épidémie oyo ekozala parmi baépidémie eyi na force mais ekozonga avec légèreté donc bato bakozala surpris bato bazwa kaka courage tenons-nous la main à la main tokovaincre totika kaka molimo ya konvouloir na baninga tango esi ekomi boye fo tozala uni quel que soit inimitié ezalaki fo tozala uni parce que toana ennemi commun coronavirus tovaincre yango déjà spirituel tomodela tovaincre yango na physique na rationnel ekende libela baactivité ezonga bien na bamboka na biso nzambe apambola bapaster nyonso bisika bazali apambola bana na nzambe nyonso apambola bakonzi nyonso oyo bazo aménager aucun effort mpona malade oyo et atteindre bato na Congo Brazzaville. Que Dieu les bénisse vraiment, que l'Éternel soit leur aide au nom de Yahushua Amashia. Amen.